Sali eza bien mais no senga na bino et suka awate réalité zo le kanakati ya famille bato mayele babi ya pas de fumée sans feu so moni na musika milinga moko zo mata c'est qui so koti na profondeur on comprendre que moto moko et pela qui tu es opela donc ba réalité zo le kana famille et talisi que nous na moto moko pela qui ils ont la réalité moko zo le ka omoni lelo basala nzambe bakoma na mo ba réserve belé par rapport à mokiline ekomi biso to na mission ya okabola ba famille te mais osangisa famille amen donc gloire à Dieu nalingi famille za la ini et la papa bino nyonso bokota na kati ya sang biolobi oui tu auras comme des ennemis les gens de ta propre maison c'est-à-dire na combat spirituel tout le monde est suspect eli koloba nini tant tozoluka toyeba cause osala sentiment te ekoza ata mosu moto ya mosika tikope moto ya pembeni me nzambe akotikala te kobomba makambo eza kashe na motu oyo azokoinvoke ye alobi na Job 33 verset 14 alobelaka biso bandenge ebele na moto azwaka mayele te tant tolalaka mpe nzambe alobelaka biso donc à partir ya baprière oyo tosala mikolo ensemble na na posa ata papa akota na prière wana bino nyonso bozala na kati ya prière ngai mpe nakende na obondela nzambe nalingi tosambela nzambe arévele biso makambo ezoleka na kati ya famille alléluia c'est-à-dire famille ekoki jamais kotikala kaka na niveau moko boyo ezokoévolue te eya basigne ya ténèbre komo moto akosala 16 ans na ndako ya libala atikali kozwa zemi te atikali komema mwana te eya bamisala ya ténèbre omoni bafamille na biso africain tokoki koignore te eza na basacrifice esalema eya bafamille biso eza sacrifie bagénération biso sacrifie okosa baeffort otangi no classe na mosala eza te oke libala mwana aza te eya basigne ya ténèbre alors po bino bokota na délivrance ezosenga nzambe arévele la Bible dit peuple sans révélation peuple sans frère lorsque nzambe akodévoile makambo eza caché c'est alors que délivrance ekota na kati ya famille mais pendant que bobondela bosala sambla te moto nyonso akota na prière wana moto nyonso otie na sujet na bino ya prière ngaso na obondela nzambe alobaka papa ata so papa na nga moto azokombatela nzambe asachange na tam sokoloba non aza papa na nga aza mama na nga wiba baparent na biso boyibango te mais bato mingi babeba à cause ya baparent bato mingi bavi na bango eza dévié parce que baparent basalaki makambo ya mabe bible ezobi na mokanda d et je crois na d roi chapitre 4 bible elobi papa akufi atiki niongo baye koréclame bana bakenda kati esclavagisme à cause ya niongo papa atikaka bamama mosusu tozomona eza na baréalité esalemaka na kala oyo biso tozokoignore mais nyonso wana notre Dieu est capable alléluia alléluia sœur mimi ko désespéré te lokwa yo yo luka nzambe nzambe osala quelque chose nzambe apambola bino nanga mpe na oluka okota pasteur makambo ozoloba nakanisi vi nanga na sisa classe il y a 8 ans ou 7 ans passé comme ça papa licencié lokwanga soki babengi nga na interview nasali interview na passé test là mosusu nazo épate baninga mosusu par mon intelligence mais soki naketika dossier bazongisela yanga dossier o na photo wana elongi eza na photo na diplôme eza yanga te o naosakana na bango mpo anini c'est pas moi qui ai passé les tests deuxièmement papa nga licencié de mon éthique pasteur azawa non papa eza likambo bomba te peut-être ekobotana nga te bato bakokanisa ngo na balolenge nyonso moto akokanisa nga mobali babalanga ye wana derrière natikala kokushe atanga mobali moko te banda bolenge na nga grand frère na nga yo nakoli kaka na ndako ya papa na nga nakola kaka na se ya makolo o mwasi alongola zemi nayebi ata nde balongola zemi te mais navai na ndako ya libala 16 ans
Il faut que na machine à foufou, pasteur. Licencié. Na machine à foufou. Il y a des fois, bah foufou ezoyi atenga moko pona que ndeti na dépôt na memi basaki ya foufou na ye na ngona machine donc nazo wela basaki poka na nika okonika fufu abatu boye olongoli bikedi obombi mopanzi po yaka na mwa sacha bikedi na ndamu boko golia prière liboso kosala il faut boloba na nzambe akata lien règlement kabino bozongaka nsima biolobi mariage eza bénédiction mais yo ozozonga pourquoi na ndako na bino paka nde nayebiso nazonga te ke mobali na nga bengani nga mimi bima te naobiyoka ondire nana soni papa soni depuis abalaka ata mwana machombe te mwana machombe pardon tikako tika obarengai tikokosana tikowana kokosana oki eza nini te no peti eza te eza nini nokita voi te nokita voi te nokita voi te oza jo na ngai mezobeta mabe nga na ye koluka yo mama teresa loba na ngai ke fi moko ye koluka yo bobimi oyo olobaka na ngai kaobisi nga nasala yango leo nga na oloba na yo otosala yango te mama teresa loba na ngai ke fie na kabele $50 atunanga so nga naza na combien naza yango te mama teresa telemi mama teresa ti nga ya kiti nabi na ngai natelema nabima bongo nakanga porte ya ndako deblokele na mama na yo pour saboter ngai puisque kotala nga boye na moi non nazam te na mwasi kitu ya bébé na mwasi kitoko mais nga toka na boye te bébé so na zuoka au jour wana pardon na luki au place biso zala nga na luki yo na patron mon amour kitono mopeko ebi ke ngane na bona wona na momi musute sote non ba petit mo boto beta na ba faire yo ndo za boza mwasi na nga et une minute so na ule na 20 mwasi na parler hein oui ba petit wana ba petit mo bo ba yaka wana kaka na biso ba faire ebi nga na muka ba faire kolanda mère mo bo perdre peut-être azali na besoin abimisa moi quelque chose de pendant que yo parce que ozaki na boule te ba boule no ezaki tellement musika tellement za mutu mo bula vraiment bien te yango mona ki osuka ni bo na momi musute aujourd'hui jour ngo kangi téléphone journée mo ngai omoni nga jo no na mutu ba faire yana bisika mususu to koti to bandi to ana ba ministre na ba député singa te ba chombolela tout bachombelela te nga na mwasi na namo madame bafana oyo bafana oyo bamomi wana mosusu wana ntambo wana bango wana bamaster yo mpenza mare apale oyi mare apale na raison na mafanto mabala banini yo ozala wana kumama ye yesu e kumama o kumama ye mwana na nzambe kumama ayaya kumama ye yesu e kumama o kumama ye mwana na nzambe kumama na kati ya bakosi yo nde kosi na yuda na kati na mai yo nde mai na bombo na kati ya kosanga na ngai yo nde moso moto tema parce que ami tourner c'est comme si le problème non mon cher problème est à la montée nous avons master si quelque chose ça me va pas là là moto nous souhaite le remettre sur le là je sais oui bien relation valina ben là dans ce cas là problème dans la vie on a sur le problème aussi nous avons déploré le comportement des cher situation c'est ça le problème tellement grave message bon
suite nango na comprendre que le message ma bête mais le jour na biso ni ba ndengeza non lo ba ne peut s'explication ma bête pour reconnaître ça quand ndengeza non papa oui ma bon ndengeza na lekisa ka ngo na nete ça iso be ndengeni ma mbate zo ki bendo a s'enflammer à lobby o ese ka loba c'était pas aussi grave le cas qui mais il a ma casse o ese ni pena na la so na so bendo l'expectation comme nous sommes au téléphone ça va toujours par l'explication toujours par la raison son ambition ça fait une semaine qu'on a dit na mon bendo que tu peux imaginer mon cher la ligne bendo on a amené au soko ke na ndenge nga na olingela non yé pas bango on est fiancé maintenant on a officialisé la relation la koya on a officialisé parce que la salle fait na ngai nga moko intérieurement la salle fait que non il faut honorer moi la moi so elle doit être la femme ya vie na nga maman ba na nga tu peux imaginer tu es mon frère oui bien très bien frère na nga et moi déjà pour confier nga makambo donc c'est que tu me considères c'est ça ce qui bendo peut-être isme bon monanité mais dans la pekana yo pourquoi cause violent moi c'est le cas respect au péter la mise sur bateau ne pas la ngai ça soni déjà là c'est ça qui n'a mieux c'est pas grave la salle erreur pour nga moko na donc je n'y attendais même pas de erreur c'est pas grave parce que ça va faut t'avouer ta moitié pardonner yoka Juni je connais Bendo bien et assez très bien nayebi ndenge nini bosi nde Bendo assez comportaka nayebi te moi mikolo nde nazomona ye te peut-être akoki mpe kochanger moke mais moi si soki akomi na beta wana papa vanda vertier ezani eloko eza te mako eloko eza na bete eloko eza te dini oyebi yo na Bendo koumelia mais oui c'est ça soki kobota okoza mwana mokolo mpe to mosusu okokoma bango ata bamisato c'est ça kaka moi nakoyebi soko benga Bendo bovanda ne bosola alami te amwasi na yo asansa kondima yo mpe akoyoka yo obengi Bendo bovandi mama iyakwa tala parcours nga na yo toumeli tosali boye na boye nayebi Bendo amwasi mabeta Bendo amwasi malamu mpona po nga na nakangai na comportement nabengi Bendo na téléphone oyamba oui alors bébé quand nous avons yamba moi souvent na yambi na téléphone otunanga alors bébé bébé ngo bengi nani c'est pas Bendo natali numéro na comment natali numéro ngala raisonner nini natali erreur à numéro maintenant natali numéro né na comment diva please natali oh oui alors ça Bendo té abisinga mais peut-être c'était abisinga yo benge bébé wali boma mwana moso na bisinga ozali boma ya mbanga na téléphone mwana moso sa batu ba mbanga pourquoi on peut sa batu ba mbanga yo na Bendo ko umeli soko komoni nani Blandine de Souza la limesse de Paolo de Souza lo baza couple mon na France au ba modèle au baza exemplaire Jini yo na Bendo ko umeli parcours eza mulai ko vivre déjà bien hein Jini c'est le logo moko boye et ça c'est pour ta exemplaire à taille couple Bendo arrête de faire des histoires arrête de faire des histoires okomi bato wana tu comprendre kuna baluku eza ya bato wana donc na préféré na monde na boy on se sentit très à l'aise na niveau moko to passer même mais en avant ni pende na raisonner pour la bajoana c'est comme si bango ne bon manipuler nga so nga na ni pende nga mona za na ba momi na nga na pesa na boya bajo na boya so ba momi omoni idéologie ngo donc faut la mémé on va genre wana boya ba bajo amoni oke moi bambuyema hey nanga moko chazo mikolo paso no ya chaka maboye déjà comment mba bengo nani pour plus que ça ba basi comment bengo nani petua ba lingeli na bu ba benga ngata o brise so nanga idéologie na vandi pe ton brise na raisonner na bien comment fait que non vrai au monte so moi je ko lu kona mbinga ndene moi si mais wala momi na nga penza mikolo ba nini donc yo ndo libéré moi ah ba mbone yangiza ya nege ngane na pesa ati
donc on va petit momio bana ba larme bango ba libérer et rende bongo merde ezaka nde o memi soki neti so na komi lesbien bandi bongo opesa bango donc yo nde voye bafuzo asiko bavrai mitu bango nde balibéraka yo na pesi yo lula donc mama yo nde ovandi boye popesa nzambe merci apesa o vrai mwana abulaka donc ere alala na olamuka omoni siko vie puis ton brise lelo nga na moni wana foti mboka mibali mpe badeception na badeception ndenge olandi nonzirano oyo me mbo osala mwasi kitoko ya mbinga wana bozala nini obike na lelo mwana ngwe nga nokele nga nde nakoka makambo osala te nakoka na nga te nga bomwasi eza na kati ya nzoto me bofanda noya mwasi wana donc moni nzela mibali kwana ngo soute eza badeception nga apesi yo raison napesi yo raison oyo tobala ete tobala mais petit wana yebi sur aza vrai petit na niveau moko tokokanisa te mare moi eza boye naolingele buna kanisa mwa bala donc ye fo akota pale moi petit wana bozwa ndako na bino fo tovanda pale mo mambo okende epa bango kuta eza te mpo saneti bambuyenga mo donc fo nakoti mpena na pale tovandi nde yo mivandela no bo vivre te nga kutu makambo na kutu nde mifande ye bokimia nalia nalia te tekanga mo mutu moko atindanga nga na kobeta mwa mobali pamba kwa otindatindanga nakoli nga naluka nde jo naluka momi te nga nde jo me na na posani te wana so babilaka mpe tozwazwa eka balaka awoyene mpe okomozwazu wana merde nga moko T'as brise. Yano. Surtout comme bon il faut changer de marche. Il faut pas caca. Aïe, autant moi voir mon. Et puisque bébé Merde nga. Si vous mettez des marches bébé comme il va me toucher les boquets. Oh, c'est pas honte. S'il te plaît. Ah, pardon. Je sais très bien que... Moninga, nazala nga posto sambate, na sambisiote, na posta na ote. Ben de là on y va bongo s'arrêter, dis-moi d'abord. Ngana lobi linga na yo. Mais bien j'ai eu le temps de millions de mis là je le sais. Moninga. Maman, ma bien. Yokate moninga, na peso permission. Linga na yo. Ben Moninga. Nazala nga spécialité. Nazala nga soki ndenge nini te. Quand je suis fier. Je suis est-ce que ça couple liboso mon bala simbi moi sinon je zanga na yo te bendo quand même liboso te ce qu'on nga lina nde ce qu'on mais je t'en supplie na c'est bon erreur on nga mona s'il te plaît bendo ma bien yo nga je suis pas sûr. C'est qu'elle est comme ça, par rapport. Mais oui. Par rapport. Tu m'avais parlé, maman bon. Là, je le sais. Mon téléphone. S'il te plaît. C'est vrai ça. Oui. Moi je suis d'accord quand on a mis sur bâton on a humilié yo na on a fou comme on a mis sur bâton na ça après on sala ngo ya boli mona biso maman oya kipaka nango te londo moni moi tango beta te tango te timita yo beta na erni beta na moi te na préféré ko na ndeli soba bendo s'il te plaît dans ça la machine mais c'est pour mon ara
ntina nini yo kolinga puiske abongwana alongwe mona monsi mpe akoma mona mobali ngai na yo mpasi na sopa eza bamposa na ye eza bamposa na ye bongo bapekisa bongo ndanga bapekisa ya age ekomi bongo oyo olekasa mama eza bamposa na ye epuis biki bamboka mpe mibale na babisoso makasi ntango soki otaka na elo mwa mabe oyo esusaki motema apréféra koma na ye oyo aza nango solo na mbula ya puiska wana na teatre akokisi te sika reception yango nini oyo akozwa te mobali asala ye mabe mpo oyo abongwana yango ye akomi mokolo akomi nani oyo akoloba te nazwaka makambo mingi baku mingi na bomoi na ngai yango wana nakomi kozwaka bana maviose le vieux maviokele moko te na moto na ye ngai nazooloba kasi azozwa yango abwaki lokola moto azopepaka mbisi na mai ngai nazoloba na yo ngai na yo tomonaki ntango toyokaki te puiske akomi mwana mobali ngai na yo tolandaka ye ti tokangaka ye na mosi te nazoloba na ye makambo nazolobela ye mpe azotia ngai tampi azoseka wana amoni yo oza moto nyama aza moto nyama sele masamba babizu wana so obengi ye obengi ye mpe ayokisangwa mona na yo sele masamba babizu alobi mamabakiselake mikolo osisa bidimbu tokobakisa ye sisa bidimbu kasi ayoki mpasi alegrete alobi yango te esi moto na ye aza na bongongo te o tompeni malembe nanu yo ganga na siska otali akomi mama nga abota mwana mosi siska za bo mwasi eza mwana mosi koko pecho oyo peti na ngai kaka nga nazala na seri na ngai mpe mama bino ntango nalingaka na banda olinga miziki ya gato mingi omonaka bucha ngai nazoloba makambo ya gato oke nazoloba makambo ya brisili briska benga ye brisili te alobaki baninga babenge brisili mikolo komonenaka papa bona asha briska est-ce que ngana kokota ya makambo ye akoma jo brisili baninga na ye bengaka ye brisili kulinga ngote na moko na benga ke jo brisili omoni nanu famille na moko mama na yokala yebiso yo te si soko famille so bubimisi pede bubimisi lesbienne seke kindokeza nga tata na mama na yo toyebi musala butu musala wana toyebi te yo moko ndongo za boye totikala kokango ndoki ata mokolo moko te siko mwana wana mpe na lisolo ya patuse te siko mwana wana mbuma fruit toyokaki patuse te mama makambo olobaka yokango wapi mama ozalaka somo papa fungana na makolo na katikati pardon esi yo amoni sika esi yo patuse yo patuse yango aukanisa to biso tokotaka makambo ebele patuse yo elakisini balobi boye patuse oyo ate badwi mona na ye wana priska badwi na bato mosusu bango wana bakei kuna kosalaka makambo na bango eza boye bana basi bakomosangana misala bakatisi swati braza bakatisi swati afrique du sud bake epa mobali moko azala na bango misatu lukula mobali na bango yango bazobenga isabara ojwa bor opisi te okozwa te oyeba ngala za mobali boni bujo baba soko osali patuse te wana mosusu obe awa mosusu awa yo mpe kee na quartier luka nde mama lukula yo yaka na bongo soko azala na bokono ngai nasiba Bendo. Papa leki. Bendo yako. Bendo zonga. Bendo. Bendo yibi. Kumbu ya bendo wani zadi kumbu ya mama woyu. Mama woyu ya butangai. Kumbu wana balungu leki ndikuna ngaya mubadi. Alubite lukuna na buti mwani ya mwasi. Ndikuna ngaya mubadi. Abuti mwani ya mwasi alubite. Nazungisa kumbu ya mama. Ndeto luba kisava kama ndakaka kumbu ya bendo zungisa ndazungisa ipa ya bendo bendo
nga nazali tata leki me binga nga tata leki te nazali tata na yo mpana biso kokabwana wana ezalaka te tata leki azali tata oyo ya buti yo yibisanga oyo bosalaki na ye lobi oyo bobima yo kenda kotika boye wana azali na ye papa leki aza copine na ngai te azali copine aza camarade na ngai oyo aza camarade na ngai te papa leki azali camarade na yo na ndenge nini yibisanga mpona lolenge ngai namoninaki camarade na yo bisoko bocopine na yo wana ngai isepelisaki nga te papa leki omonaki lolenge nini yango papa leki ndenge bofandelaki ndenge bozokende koluba amplis lolenge oyo ye azokende kotambola wana isepelisaki nga te camarade na yo wana ndenge nini papa leki olobaka ko bato bakotala so nga te bakamana baso bakotala biso bango ate lobanokaa bo papa leki bozokomplike nga bwendeni papa leki ata yo moko bendo ngai nazali tata oyebi ntango nazotelemina yo makambo wana soki likambo wana naye liboso mpana naluba yeba likambo wana ikote ngai te nadingi komona ye lisusu awa te oyoki nadingi komona relation wana ya binumba ena camarade na yo soko mpe camarade na yo wana ngai nadingi yango na lupango na ngai nadingi namona yango lisusu te bendo mpani ozomiyeba te bendo lage oyo yo okumi lokola moto obungisi makanisi oyo ozalaki nango ya bomoto ngai tata na yo nazomona yango lisusu te namona makanisi ya bambwa ozali na makanisi ya bato te papa leki baloka soso lembi na onga so bayinonga na ndako na otobetanga barubrique naza grande fille na petite fille te na mokolo papa leki mamona osala nayebi na osala bavi na ngai baka so lembi na lembi ngai nabima nakei na ngai te papa leki pardon bendo ngai oyo ozulubila kulemba ngai tate na yo bendo seke parasi wana ozotianga na parasi ya tata na yo te ngai nakoki otelemela likambo oyo yo olingi osala ngai natelemina yo te mpona nazali zuba merci bendo yango papa tokoki kosala likambo te awa na ndako sanke toyebisa yo parce que yo nde mokolo ndako na makambo nyonso ezoleka na makambo nyonso ezali papa tokotikalaka kaka boye te nakanisaki nasala ngo nga moko selon makanisi na nga to nga na mimi tosangana non totuna na conseil epa bato mosusu ya libanda nde nabengaki mama Flore na Saint Michel kuna na Orge nabengaki ye mama Flore ayebisi nga alobi isolola na papa na bino nde ensemble na mitona tosolola na yo je crois tozobanda série ya baprière na ndako awa toza na 3 jours de prière na ndako jeûne et prière yango wana papa yo lokola papa tolobaki to associé yo ozanga te parce que tobanda kobondela awa biso nyonso eza mpona bien na biso papa nga aza mwana osonga na bongi yo mpo bongi so papa okokane jeune te prier na ye simple na 6h à prier 12h à prier na 18h pas prier eza problème te yango wana papa eza kaka 3 fois par jour ya prière et puis pendant 3 jours awa na ndako epa na biso non biso nde bato toza na posa ya paster aye osala priere yango paster alobai na biso topona esika nde paster alobai yango toyebisi paster biso ndako eza nango na kiti te ka nde kiti oyo totikala nango totika bitoko na biso wana tolali na 6h tolamuki toprie na 18h toprie na 12h toprie na minuit mpe totelemi na priere papa yo soki okoka jeune te olie na yo mai osambela elongo na biso so mpo kobenga papa camarade ne papa lianza boye eza priere en famille mpona bana ebongo na bazambo olukendaka wana bakati papa pourquoi bino lozolingaka kobebisaka famille nandeni ngai naza koyeba meme naza kokomprenaka bino ata moke te priere ebebisaka franchement bato bino lozotiaka makelele awa bato bazali nzinga na france loyibi oyangaka nani tapa génial ti bato bazali bino lozokaka tapa génial ti papa toki ezamba pourquoi toza na lopango papa toki mpe na baparamètre nyonso nde yo olingo omema biso olingo omema biso mabe priere eboma famille mokomi ok priere nde esangisaka famille bon papa tokosambela na ndako te beli bangungi oyo bazalaka libanda noza bana mabebu iponene apres lokamata malaria yo oza na mbongo yo osalisa
E poi bima kaka pana ngai. Na iberi bangungi baza yo na kaso na batera shene biso na batera shene biso. Siko papa na zamba nde bangungi ba swa biso te. Lokenda lo mesana kunelo mesana ona na mati za. Te papa nde to limba. Ya se oshinda zela no ya te pardon ya se oshibe no pengo na ngai. To sala ngo awa ni. Ya se siko papa boyenga na nde. To sala ngo awa. Aka to sala droit wa mama. Mbongo wa bongo mama pe akata Kana famille mama ni bino tuyuka na katsusu te. To sala. Papa to sala. No kuna bino system maluba nini ya mabe abimisi na ngai. Papa, noko juste finga yo te. Finga yo te papa. Mama kutu na bino dolonianga. Papa na bon regard. Papa na bon regard. Mama kutu dolonianga. Ba finga yo te. Loba no mabete papa. Mubali ne pas ça. Oyuka insulter. Tata mwasi Domitille Makenza asala bisoni. Papa yo kuto finga tonton. Tokende pa na ye. Biko na yo ti papa. To sambela hawa. Papa to sala ngo awa. Ngana zo bana ko arranger awa to sambela. So to benga ndoko Justin Nzengo ya olobela biso afuta biya ya oloba papa. Ezali tapa seniortini. Papa to sambela na ndako kasi. Na ndako. Bino za bana mabe ya wana lozo bonga ka television. Oh, tanga kuyuka. Yes. tellement baswa wana chéri nga naza na posa tokóma ndako moko obi mpe mpe biso ekobananga mpo bato kosoutenir biso bazali te fortuna vrai chéri na Suisse ye kutu albananga kuti kovoa lelo opamba otinda na ye bosiko nga libala nanga nalinga so naoza momi nanga natya na pale bato bachacha na buku po un jour ndaoya oloba mpe lilobe jour mwasi oyo nde oza bopona balo na mbongo na nga moko ya naza na posa moni ye moto wana baote tobimi naza mpo na posa nalalaka nango nalamuka nango mpo elengi moko naokapana bebe do nakiraka o na niveau moko bébé de moi yo na yo abomamu na yo kabulanga na mutu te nga mpe na kokabolo bébé tidolo somosa pendeka mabe te me naosirika libala nanga nde nalingako aza mpusa na omo mikolo oyo tobimi te nanga bien te bena pourquoi quand tolala dio tokozonga tolala Imba alléluia, imba alléluia, imba alléluia, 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 alléluia na Yesu, alléluia, alléluia, alléluia na Yesu, alléluia, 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 Jésus. Oui, Dieu le met sans ensemble, merci. Tozondima nzamba asaleli biso ebele tozondima pourquoi loza makambo ya sika oyo nzambe alinga bana kati ya libota oyo topesi merci. Merci Seigneur Jésus. Merci éternel notre Dieu. Obateli biso obombi biso tokoki kozala na viti lelo eza bolamu mpe mobu na yo eza mawa mpe kitoko na yo nzambe na kombo na Yesu. Père topesi merci na recommander libota oyo epa na yo olobaki na kokende na otika bino baofele te na kotika bino le consolateur l'esprit saint de Dieu lorsque molimo mosaka boya molimo mosaka yo atika de gloire topamboli yo totiki kimia na yo na kombo na Yesu amen amen. la mapambola bino amen papa asepeli bokisa ebe ukata. Oh, papa Boni. Mais nalingaki na mon la prière participer te pour
Maintenant, on s'est fait là, hein, frère Serge, Malasima. C'est un saut au sol à prière, ceux qui papa aux allées, ils ont mal à mourir. Papa, parce que là, sur le bon, petit malam. Papa, non, compagnie. Ah, offrande d'action de grâce, Bobo Sanate. T'es Naroya Nango, pasteur. Merci. Papa. Vraiment, prière ezaki na kati ya yo yeno vandi no libanda. Vraiment. Et puis pasteur azo m'apesi yo mbote oboyi koyamba et poani. Eh papa. Tout ça nyoso ko na bolamu na ote papa. Et ça pour na bolamu wa famille. Soki famille papa. Soki famille ezui libamboli. Tous famille ezui likangoli. Ba tu yo so ba bénéficier y compris na yo papa. Nga moko mukolo ndaku na komi kuye na fanda libanda pona tala batu mususu bazo sali la kanga I conseil bazo sali la kanga défilé na kati nani mais yo moko mutondi ba pekisa ki yo kana fandi ni libanda ba pekisa ki yo kasi lo ya pena fufuna mini lao mimi azoya na ngo serious oyi bino loza kodinga kusala na kati ya ndako oyi bino loza kodinga lo lande nga komi soki loko nini serious ngamu tunabuti bino tosali nini ya mabe lozali racine principal pivotant nani ya mimi ya nini bano ibazangaka kuyuka babosi iloko ibino loza kodinga losala lokola lozodinga tolobanza kosala ngai defi lozodofie ngai lozosalaka na nga dofini lozodofiaka ngai likambo te me loyibango mubotiza nde ngai mutu ayibi nani ezali nani ngai lokomisango lotia tempule lotia tempule lobenga na mamamelo Bebo kamusangai en plus muden ngai bendo lingaka yo ko makambo te bébé s'il te plaît bébé on message s'il te plaît non lobana yo ça message de petite sœur na ngana poto yebi forte na vraie chérie petite sœur non akoma bébé bébé azalik na ngai to ko mama Moninga penda boba jete ona vrai jo na ko kabolo na mutu te elengo lo ka pa non yo ko pa mutu te bana botama abaka nzambe fala kutana dato kutana ngana u banda kalo di virgenga wa ke lengi no basi boza bilobalo bebe wana po mona no mama malamu bibi zendeni ko na pokwa ka kona beta mo kop mo Yo, nai mene. Ngai vie, kanga mno mno. Nga vile yo. Yo, te pukaita te. Nato beta te. Jana bloqué, kuna ngai na bloqué. Ah. Oh, tala, oyo kumeka kubuje loko na kusala ye. La police ria. Mais tika peta ba. Yo. Priska. Yo isane mosa boya mobali. Aboya mobala ninga ko beb mosi moninga na yemo na vina ngabo yo mone mwasi ngana mone amobali ngai le sentiment apesa ngana na zote bana botama chalu kute moninga no mwasi sentiment ni na kupecho chia iloko ya mo njamba shari pena che guna onyo so pain chia olingo koshanga iloko njambe yemo ka shari che ba guna onyo so koka nawe ya tu frisheri ko kwesa ngai die nan tellement mama monde on jabo uzana chance nanu ya kujwa mubali ya bien la vie na yo tellement on a jwa bana yo oboti pe bana oyo zo lando eloko te ati frisheri ati aleka luwa ngai mosi kitoko yo ka bébé that's pourquoi baninga badojwa mibali mpe bino bolinga benjo tabasi yo uzana kumekolo bate friska Nano ba foko mbwana benga bwisiri. Ya, nana benga bwisiri.
oyebi te libala ya yambo ebe mobembo yokima biso tokoluka yo na vi na yo ti obomi libala liboso obomi ya mibale obomi ya misala mali te lelo yo na ale okomi na yo mobali okomi mobali mpona nini yo loba na ngai pata ngondo na nkombo na ye okomi mobali kwani nekimisa ya mibali luba siko naribe na bachi yango bango bazolanda bazomona nini eloko nini na nzoto no ezolatiaki yo za mobali yoza mobali yango wana bakendaka kosimba nkisi na maboko na bino mpo baninga na bino basi balingaka yokata jwa lokola ntolo na yo kata longola mpe kende kosomba plastiki otia amoni nyonso oyo joba mama na bino te esi kaizele mama ni mobimba ozu mama na yo pena mobimba na basi yango bazolandako na matoi charité boye so bazolanda oyo ni pesa pisi etalute mwana mwasi okokoma lokola omutu ozoyemba tokobunda na nzoto te awa tobunda mingi tala demarche lokola bajoueur oyo bazopolisaka leopard yo telma makolo nazoyoka pasi nazoyiba te ezali ngematisme ya moto ezonyoka na ndako ezobeli ndenge mosusu omona elongwe na makolo eye na colonne vertébrale awa pe nazoyoka pasi ndeni eza na kimie tati mpona nini kimie ezali te ata moke bano bakomi kotianga mbanzi na banzi mpona nini kana ndako kuyukana eza lisusu te ezali ke sokonga nazali na kati ya ndako bango libanda soko bango libanda naye mimi ye mutu azongaki wana mwa kulia ezali ekomi mwa malamu nayibi te vraiment ngai nayibi te makambo nini oyo nayibi suyo na ndako liyanzi bana wana naluba te soko mutu nini bayambaka na ndako ikomi kaka soki likambo moke soki tukomi kaka minu ebeti bango balamuki tubenganyo share tubenganyo motu ekanto so nayebi te bakanisi nini mpo bakoma kosala makambo bazosala ezali nini nga nazopekisaka bango ngape inazotikaka te bango bazokanisa ke ndenge bazokenda na binzamizambi wana biso tokendaka na binzamizambi te na binzamizambi wana pasi bazokenda biso bitozali na kati wana te oyo tusalaka na kati wana bango yi kani ezali lela biloko isongisongo oyo tutia na kati ya bamama na kati na baningomba bamama tutia kisongiso bazali fi tutia makambo ya kuswana kani lantele bango okumona moto ya kolari bazoswana kani na moto ya dom moto ya mbunda ekali na pasi bango bakukokenda biso tozali te sibango bakanisaka ke biso tusukaka kaka na babari tusukaka na bahoteli na bisika moko luyenge ezali mpona bato bamelaka kaka masanga bayibi teke sika bango bakenzaka wana biso mpe tozalaka na kati wana ezali nene baza kosala bango bakanisi pasi nini bango bakokenda biso tozali te bekezi ndenge ezopanzana wana ezali banani bazopanzango ezali biso te mabana ndenge ezopanzana banani bazopanzango ezali biso te wana ezali exagération utala sina azotia libumu mayela ya moto ezali te likambo moke papa biso tosali yo nini batakala wana zino yo ozalaka wi te panga soko nalingaka bino te yo nalingaki te otanga kasi aluba mokono mosusu alubi na ngai nde alubi ke papa ndenge ezali oyi
ngai soko na kotisi dossier na ngai soko na kei wana mpona basala ngai réponse okuyuka o natika kusakana na bango ngai soko ngai nasali ngai nde nakomi chef ya compagnie wana lelo mosusu pri ozoyoka motima mpasi ya pamba lelo ngai kunyoka mati nga na mputu nazosala boye nazokaka tolinga mwasi nazobinga mine ya butu nayebisi eloti kwasala na papa ezali na ntongo yayebisisi kumama ye yesu we kumama o kumama ye mwana na nzambe kumama ayaya kumama ye yesu we kumama o kumama ye mwana na nzambe kumama na kati ya bakosi yo nde kosi na yuda na kati na mai yo nde mai na bombo na kati ya kosanga na ngai yo nde mosomi kosa mobola mpo na ngai kumama yesu mwana na nzambe nzambe na ngai nzambe na ngai isika yo vandi netwama simbola na mokuna yo tomoma yo mozalisi ya nyonso tongwama yesu na ntango ya maladi yonde elobi kwe kumama o na ntango na kufa yonde lesekwa ya kumama bébé on a nango dessus bébé wakuwa jeze waproche makasi bafi mosusu ozali mobali nalinga baja mobali nanga te bebe te site pe bebe nalinga baja mobali nanga te zela na mpado okamata soni ode priska te ode brise oui comme les prises comme les brises qui a pas les bisous puisque you le bag sanga polo balanga ba n'importe quoi te n'importe quoi c'est là ya on va cause star au changer mi bali mais quand le kobo ina puis là ça bien c'est vrai que c'est moi Nicole Bélé je me disais même est-ce que vous aurez caca ou bien comment toujours carrément pas mal de kende wa c'est quand on a tout maman de ya yebani kaka bakado donc tika Maman Marie-Jeanne, voilà. Ayebana pona mbika banda uteka anti-prostate. Jeanne mona kutana kwa mère Marie-Jeanne. Maman bana mibali. Molo bien ngi wana. Ngai soka bayaya. Molo. Marie-Jeanne nalingaka ina stade. Donc nalingaka ina match ya imani. Match moko beta maka na stade match ya coucher. Ojo yebisa mobali na kai bongo. Sikoyo achalere mapapa elongwe na makolonga na batterie na memi to comme libanda stade yo mapapa tutele mka tutala mapapa ya mona mbrieme ye kuti biso na Jean pe na ene ndaku kali batu na muluvuma batu ye papa papa bolingo vita image apasa oui apasa chanter bien chanter ça va non ça se voit déjà mais on a zone nati maman Marie-Jeanne na don na konuna na ngai ebandi na makoloti omoni gutu ndenge dio sa ngai awa pasi moite donc c'est bana faut éviter kuliaka misuni mingi wana ngai nde tata na tokata njambe ngai mna na tondi munufu na lia bekulia c'est bien tu wana mabe mon village il faut bio tokokufa na yango elongo mpasa kanga ipena kufi yango ekutika te. Oh là là, non, t'as la posa non maman, t'as la posa. Papa ça va, Gaï ça va. Bien que nous c'est les cas boebi. Bazana moi passe la montée ma maman, mon papa, bazana bana passe. Je pourrais accepter tout, mais sauf pour là dans mon avis. Nin. Coco na zolo bango.
mais na motema nazolela. Je ne pouvais pas imaginer Priska oyo nga nayebaka mwasi kitoko curieusement namoni Priska na bapratique moko azokoma na bandeko ne basi bango na bango basi bakoma kotambola bakoma kosangana esalinga mpasi na motema. Ce n'est pas parce que nga na Priska lelo tokabwana nde nakoki koaccepte yango. D'abord boyebi koma nga na Priska tokabwanela kala boya Priska te. Priska ye moko alinga libala te. Aboya pour ça, raison où ils allaient non fondée. Mais je n'avais pas le choix. Parce que la bon, moi c'est souvent l'ingénieur sur le côté qui faut forcer. Parce que en forcerie, il y a quoi pour forcer. Toutes mes excuses. Il y a quoi forcer. Après on salon un jour à Tamabé. Mais na boka bonyo sur ngana tikala passé. Na mutema. Ce n'est pas parce que Mouki Balbaka, Bisson Baït, Linganso, Kaboyna, moi aussi, Olingo Mone, Lobia Beba, Akoma Suginini, pour la prise qu'on a pour moi, la prise qu'à Bébati. Et surtout, Tena et Tawana qui est presque comme Kozobaninga Naibasi. Je me suis forcé à comme Maman Thérésia, mais j'étais mal acquis. Albini était. Ayamenga ma bé, papa. Ayamenga le quoi moto ya yeba. Pourtant, les marches dans les là qui a comme on aille, pourtant les saillé. Nayoka sango ya presque en dako ya libala ya moto mususu. J'ai pas accepté. Mais na mon presque la pratique ou à la tête. Non. C'est quand même une personne auto-vivante. Si les lobes ont pris qu'ils ont la carte, bon, je me suis demandé, Nabi, bon, pourquoi maman a posé la ngaïbe? Bon, on a bino bakoko, on a proposé binogo. Maman Marie-Jeanne, gaï place na kenga, si les lobes ont la tchémos dans la tête. Bon, mais pour soi, la prise pas. Si elle trouve qu'il va dire, n'y a pas de zola. Azo Zilango Kenti, je suis encore là. La quoi pour récupérer, pour te sauver, Priska. Pratika ba pratika n'est pas dans nos angles. À cause de l'eau, pas dans le et puis, on a causé de l'autre côté. Maman Bossola, Boutalissaï, que je l'aime toujours. Nakolinga et puis Nalinga Kaka. Moi, c'est qu'il faut que la Priska. Il y a des amours qui ont voilà, moi, je suis obligé à router Kabino, mais la roleka, pour la eba, si le solo nous l'aïe, qu'est-ce qu'on peut faire pour la Priska? Ok, madame, merci beaucoup, papa. Tukosula na ye moko yebesika mokolo monitoreki kotoyo okateli biso ko to kapana na ya beko non mama isa eta umali biso tolingaki yo naidi naidi merci beaucoup Uli na ina shenge mbongo tanka kalubi makambo Priska parce que betinga na mutema kula kake bua soni nsoni naloba na yo maviokele nsoni oyo edwi ngai uta lokola na ngai oyo te lokola na ngai ya loboko nayebi te namonaki lokola te nasala libulu moko nayingela onte ya libulu wana kasi te oyo yango ntango ozobala mongala il faut contrôler famille bien donc Priska pene jaleli ya bakoko ne ya bonga ndanga biso na bamongo tozalaka na makambo ya lesibete soko moni bomo ya lelo na kisasa wapi bisika nyonso na mpoto okomona obe lesibe obe mokongo mpe najo oyeba te olingaka esi topoint najo oloba mpona génération ya lelo eza génération moko ya kokufa nayebi te ya bajo oluka nini mpe bajo okende wapi bana lelo eza bana lelo génération nde eza mabe soki otali mingi par rapport ndenge bazokolila baokola neti biso te yo mwasi okomi na moninga no mwasi na ndako mpe mabala yo mobali okomi ozwa moninga no mobali mabala misato oyo Priska jwa mibali nyonso obe kitoko mpe malamu balingi ye mpe
abimaka na forme moko akangi biloko ye moko dalifi ondie ndako alibala ezokisaki bino ya mabe wana ya bakongo bizali wana eza kitoko te ya kotiaka to pe nini priska aja mokongo te talanga na priska aja mokongo te tika ngai nano tisi priska aja mokongo te ye mwana no Teresia ayebisa ukombwa tata na priska to alakisa tata na priska ti priska botami akumi na age wana mona esengela ye batata na ye omoni Violette Dinganga ndenge ajozaka na bana na ye ayeki sasa na ye na mobali na ye ajongi mpoto na bana na ye bango nyonso baza awa na omona kaka Teresia azwi bizaleli ya famille ya mama na ye azwi ziemi ibandi muke ngai na bomba bango ziemi ekori eyebi tata nango te sika bizali ojo ziemi ebotami eyebi tata nango te ti ekoli mwana bimi mutu ayebi tata na ye te moto mokolo boye mpe Teresia ti omonaka yaka monene kaka motema makasi telema bombi makambo tro na motema motema evimbe bandi ovimbisa nzoto Yesoyo Ingambi mubale Yesoyo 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 Basuna ngayo Ninga ngayo Kasi ngayo swe Ingambi mubale yo akufakate Ingambe mobile yo animbaka te Yesu engambe mobile yo akufaka te engambe mobile yo animbaka te kombo na ye nani we kombo na ye nani we kombo na ye nani